Bonjour bana mboka balandi émission na biso ya autopsie ya mboka na chaîne émission Libre Débat TV. Et ko pesa bino mbote bisika nso bozali na mikili ya Amerika, ya Asia, ya Oceania, ya Afrika, ya Europa, ya RDC mobimba bisika bozali to tembeli bino mbote mingi esika bozali to pesi bino mbote mingi surtout na est esika bato bazali ko kufa bato bazali ko kongokwa na minyolele na bitumba kokima kozanga mai vie komi talo to pesi bino mbote mingi bozala bika pe na nzambe nzambe bi kolala kola moka ezali volonté ya nzambe bokotana na bilili jeune garçon moko babetaki masasi ya important na ba oyo bazali ko kengela kuna na certain mwana mboka safari oyo azali kuna azali ko banda ko livrer bande ko ne ba jeune azali mwana pasteur safari to ko tiela mo bilili ndenge abetaki masasi na ndenge bato nyonso to bazali ko bapesaki ordre babete masasi kaka dans le vide ndenge wana un innocent kei zone wana na Goma ezali na sécurité mobimba toza koyebisa bino na Goma na Bukavu na ba dzinga kuna ezali mabe mwana mboka Kabila kokita ye moko tina ba camp militaire tina ba positionnement militaire kopesa ba soldat moral ezali mabe mingi kofandisa mikolo dore kuna décision eyuka na Kinshasa poto ba ndenge ya kosan débarrasser na ye asalaki mandat na ye batomisaki ete atika kotomisa mandat baninga tokembingi na kofelicite mwana mboka tata mokonzi na mama Fifi Masuka kuna na mboka ya Kolwezi papa mokonzi asali ba inauguration ebele ainauguraki oyo babengi nani ya gouvernement ya sika ezalaki na bapartement eza na biloko ebele ainaugure aéroport ya Kolwezi, ainauguré école centre professionnel ya monene ainauguré ba hôpitaux ainauguré biloko ebele tina bila seni toyo sa cameraman na tshela biso na ba image na botala ba inauguration sur tata mokonzi asili kosala ndenge wana nde mama Fifi Masuka balobaki oyo mwasi atongaka mboka te mwasi atongaka ekolo te mwasi wana atongi mboka mwasi wana atongi ekolo tominimisaka basi te basi bakomi kosala makambo minene oyo mpe biso mibali tozokoka kosala te mpo kimisi pouvoir na biso yango bolandi bilili bomoni bino moko ndenge tata mokonzi auti koinokile biloko na conférence de gouverneur ndenge ezalaki kuna bakotira ngelo ezali terme nango ezalaki santé universelle bokolanda bino moko ndenge nani conférence kozala clôture lelo conseil de ministre mpe koleka kuna lelo tata mokonzi atelemaki mpona komisala makambo nyonso tu oyo eza na mboka na biso tokena na dossier ya actualité oyo ezali koleka na mboka makambo mwana mboka Constant Mutamba akomelaki PG mokamaki arekisaki bango nyonso tu ye aza na juge naturel mosusu te juge naturel nde ezali kaka parquet général mpe ya cour de cassation donc aza na droit ya korekise bango te yango wana mwana mboka vode bokotala bino moko na bilili mwana mboka cameraman tiela biso nano bilili wana na lettre wana batala ndenge nini ye arépondre barépondre bapesi ye réponse na ndenge ya bokutu malgré oyo ye akomaki me bakolo balakisi eke bakolo babe azala na kimia na ye azala na sérénité na ye azala na azala agité te dossier kocontinue kotana bango kuna barejete nani donc babwaki na réquisition na ye wana eza na ntina moko te babe azala kimia alanda ndenge nini procédure ezali kokende bokotanga bino moko cameraman na kotiela bino botala na bilili lettre bakomeli ye mwana mboka Augustin Kabuya yeta uti kozwa réquisitoire na ye oyo parquet pe ya cour ya cassation atili kuna na assemblée balongola nani immunité na ye mpona audition na ye parce que ye azali reproché na makambo ya wapanga il serait le père intellectuel toyebi te ndenge bazali kosoupçonne ye mais il faut parquet balongola nani baprivilège nanga ya bodéputé akende kosamba soki bafe eza établi bakokanga ye soki ezali établi te bakozongisa ye ezalaka ndenge ezali procédure oyo eza normal yango wana boyebaki bila ya wampanga bajeune garçon oyo bazali kobenga du progrès boyebaki bato so nabenga bakulu na te biso toyebi te bazalaka du progrès bayebani mpe kuna bakendaka na bareunion ya du progrès basistaka bango nde babetaki wapanga ntina koboma ye bakondane bango tous les 9 wana bazalaki 11 de bakite bango mpo banani ezalaki na 11 na 9 wana bakondani bango na peine capitale mpo na liwa mais bango bazali baauteur toyebi te bana bazali bato bakobima te bakendela kobeta wapanga baboma ye non c'est qu'il y a eu une motivation quelque part yango wana lokola babengisi
bakobenga bato be so motivation ezali bokola na ngo bango anatala bazali condamné. Est-ce que bakondela bazala condamné na 20 ans de prison et kam o ba basali te batine ba onde kotinda bakokabola bakabola bapene na moto atinda ba kotinda po ezala biso te batinde biso tala ba preuve yango. C'est ça ba preuve ezali komona na ba audio nyonso te ezali koleka na ba réseaux sociaux na ba société ya communication tokotala esika justice akosala mosala na ye po ezali makambo ya soni ya moto tata ya bana 22 bokati ka vinde wana mpona politique bino bato bozali koutilize bachaine bopesaka bango misala te bozali kokosaka na mbongo ya mike botika mpe ezali mabe. La plupart ce sont des hommes qui sont na gouvernement bayo bazali na bafonction ya l'état baza kozwa mbongo ya trésor public bautilisaka yango surtout so bayoki campagne bayoki ke remaniement eza koya bakomi kokita na basite nyonso oyo azali baza na popularité tata mokonzi bato wana baza na popularité te. Popularité totoya komona yango na UDPS tomonaka yango na payu toye komona yango na ACP toye komona yango na baparti ebele mpenza te oyo ezali mpena ezomona ke oyo ezali na tie na mundu ya Kongo oyo ezalaki ya mwana mboka Momaratini tomona yango na UDPS ya papa Félix Tshisekedi tomona yango na palu ya mwana mboka Antoine Kisenga tomona yango na ACP ya mwana mboka Ngobila tomona yango na mundu ya Kongo wana nde baparti oyo eza komona eza na baadroit naturel na PPC ya biso po toza na misolo ya kosomba baconscience ya bato te me bango wana mosala kosala bamiting ya kosomba conscience ya bato na mbongo ya trésor public tata mokonzi luka obare eloko wana opekisa moto soki azali ministre ya fonction atelema na miting te mpo eza role na ye te baza kodefendre yo te baza nde koyinisa yo na population yango wana biso toye kobeta sete na esika wana tala ndenge bakoma utilize bajeune na bangi na masanga lotoko na makambo mabe bajeune bakoma kolobomaka bato mpona nini misala ezali te. Misala ezali te moto akomaka lokola akomi na sula akomi na rage ya komona moto azali bi abeka fo lokola atindi ngai asala parce que le commanditaire nde akopesa ye mbongo l'auteur intellectuel nde akopesa ye mbongo fo tokanga bana na biso oza na bana bakolo ya mibali ya mikolo bongo baye na ndako mpo mokili ebebi nzala ebali kobebisa bato politike ekomi kobebisa bato toke mbango na kopesa bino makambo tokotalisa bino toza kotina cameraman akotiela bino condamnation ya bana wana akotiela bino na image akotiela bino na lettre ya histoire ya mwana boka Augustin Kabuya oyo ye aza citoyen congolais soki basoupçonne ye ifo basenga lokola bafundi albalenga unité na kosamba bino mpe bandeko badepute tolike mingi bazalaki bato oyo aponaki mpo bakota na assemblée balobi mpe bakokata ye kingo bozala baparent mpo ekokomela mpe bino bopesa bovote pour akende kosamba mpo aza citoyen congolais soki akozonga akozonga soki akozonga te kozala mbangu na ye bakateli ye te me moto alinga futamaka na lifuta ya mosala na ye. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba atumbolaki makambo ntango toyebisaki bino atumbolaki makambo ezali mawa mpe pasi bokotala cameraman ekotiela biso réponse ya mwana mboka Fulgence Moteba oyo azali présidente ya seko asengeli nde Jean-Pierre Bemba losambo amoni losambo wana mpo etia ye na nzela alonga na putuputu. Mwana mboka secrétaire général na bango azali shore nde aye kosala réponse na alingi asali réponse na bainepsi ya Jean-Pierre Bemba bokola nango inepsi oyo eza lokola biloba aloba eza lokola kibolole nde alingi asali réponse na kibolole yamina biloba aloba wana na makambo ya lokuta Jean-Pierre Bemba alobi alingi apesa bapreuve ya biloko bango baza nango mpona koluka korenverser régime kosala nyonso to. Réaction de la conférence épiscopale nationale du Congo Senko aux inepties de M. Jean-Pierre Bemba, vice-premier ministre et ministre des Transports et Voies de Communication du gouvernement de la RDC. La Senko a suivi avec grande consternation, mais sans réelle surprise, les inepties de M. Jean-Pierre Bemba sur les ondes de la radio Top Congo en date du 9 juin 2025. Ici est de noter que depuis la période électorale de 2023 jusqu'à ce jour, M. Jean-Pierre Bemba s'est attribué un rôle extrêmement dangereux, celui de proférer avec une légèreté déconcertante des allégations récurrentes, gratuites et infondées contre la Senko.
Il multiplie des déclarations qui portent atteinte à la réputation de la SENCO et risque de compromettre le climat de confiance nécessaire à la cohésion nationale et au bien vivre ensemble dont le pays a tant besoin. En effet, au regard du contexte sociopolitique actuel, cette belliqueuse sortie médiatique donne à croire que M. Jean-Pierre Bemba peine à accepter l'option courageuse et salutaire prise par les institutions de la République et l'ensemble de la nation, celle de résoudre par des voies pacifiques la crise actuelle qui menace l'unité nationale et l'intégrité territoriale. Il y a lieu de se demander si, avec ces propos, M. Jean-Pierre Bemba veut ramener le pays à l'époque où il avait fait tuer les innocents à Kisangani et à Kinshasa. Fidèle à sa mission prophétique, l'Église catholique tient à son engagement à promouvoir et à défendre la paix dans notre pays. Il est donc inacceptable qu'un homme public mis par des considérations personnelles et une animosité manifeste envers ses concitoyens s'autorise à défier la raison, le bon sens et le respect dû aux institutions. Par ailleurs, il est étonnant que malgré la gravité des propos tenus par M. Jean-Pierre Bemba, il n'y ait aucune réaction des institutions de la République et de sa hiérarchie. Normalement, le procureur général, près la Cour de cassation, ainsi que l'Assemblée nationale, devraient se saisir d'office de ce dossier pour faire toute la lumière sur les différentes allégations et en tirer les conséquences de droit. La SENCO exhorte les fidèles catholiques à prier pour les concernés afin que l'esprit de paix descende sur lui et le détourne de la violence dont il fait la promotion. Dans le souci de protéger l'opinion nationale et internationale contre les manipulations grossières et de préserver les acquis des efforts communs de paix, elle se réserve en même temps le droit de saisir la justice. La SENCO réaffirme sa détermination à défendre sans faillir les valeurs de vérité, de justice, de dialogue et de réconciliation. Elle invite le peuple congolais à ne pas céder à la manipulation, au discours de division ou de haine et à demeurer vigilants, unis et mobilisés pour la préservation de notre bien-vivre ensemble, socle de l'unité nationale. Que par l'intercession de la très sainte Vierge Marie, Notre-Dame du Congo, le Seigneur bénisse la RDC et ses dirigeants. Je vous remercie. À la signature, Monseigneur Fulgence Mouteba, président de la SENCO. Talaka bato bazali kopesa respect, bato bazali kosalisa ye, bato bazali kotala otina se pays bokomisi bango lokola bato bazali banguna. Yango basengi opesa bapreuve na mwana mboka Jean-Pierre Bemba, basengi apesa bapreuve pour ye mwana mboka soki ya biso ezalaki na mokili mosusu. Parquet général déjà ezole ko wana po yeba ndenge ya kosala. Oui, le parquet général peut faire une réquisition d'information pour Jean-Pierre Bemba ke opesa ye bato wana ya lobi na bureau ya l'État. Aza na immunité, mais bakosala ndenge basengi ya constat motamba tika politique ya deux poids deux mesures. Jean-Pierre Bemba etamboli eza malamu te. Bomoi mwana mboka makila ye moko pa aleki atoli ayebi ke aza ministre ya transport et communication, ministre ya transport et abakisi bakombo ya bato wana mosusu oyo bino boyebi eza na pasi ba Jean-Pierre Bemba azalaki nkumu makasi oyo makila bato nyonso bazali kobanga ye. Mais bakomi kotenir parole mpona epai na ye mpo ye moko amibwaki nzoto ya ndenge ya mabe. Yango wana bolandi oyo tosili koyebisa bino na makambo eleki na
oyo eleki epai ya basango balobi na inepsi na ye bolandi makambo oyo eleki nyonso tu na ndenge balobeli mwana mboka Jean Pierre makambo eleki na mwana mboka Jean Pierre nde basango balobi na bainepsi na ye makambo etali bainauguration ya mwana mboka président Félix Tshisekedi bokolanda na discours ya motu moko na moko alobaki na oyo eleki na makambo etali bavisite nyonso tu tata mokonzi asalaki oyo nyonso tu etangamaki ya malamu bokotalatala yango wana tosuki lelo mpona émission ya lelo maso ezali koleka bokolanda yango na chaîne na biso tozali chaîne ya mateya ezali chaîne epesaka malume malamu chaîne oyo epesaka makambo kolanda yango émission eza koya sondage ya mwana mboka ya bato oyo bazali kodefendre mboka na ndenge mosusu baza kodefendre mboka à partir kozala na gouvernement avant kozala na gouvernement yango wana moni mwana mboka lui atuni mpe na kati bafélicitaki ye makasi mpona ituri kuna ye ezali kaka ifo régime ya Tshisekedi epanda ifo mboka ezala kimia bitumba ezala te bokotala mwana mboka professeur Michel Bongongo ikoli ndongo balobi soki lelo gouvernement lié ya large union nationale nani akozala na profil akozala un bon premier ministre rassembleur bon gestionnaire na moralité ya malamu mwana mboka Michel Bongongo abimi na bavoi ebele na nsima na omoni mwana mboka Adolphe Muzitu na baye baye kolanda na nsima soki mpe eza retard soki mpe ezali na ngonga yokoki topesi tata mokonzi joyeux anniversaire na biso ya chaîne na biso topesi bokomona bino moko image tokolekisa mbotama elamo 62 ans d'âge ezali mingi félicitations nzaba bakiseli mikolo abakiseli so ebele ya koleka mpo okamba mboka oyo bien apesa sagesse na intelligence na bwanya mpo mboka ekende malamu mboka ezala mboka ya solution ozwaki yango mobimba okotika yango mpe mobimba mpona lelo yango wana tosisi wana topesi bino mbote bisika nyonso tu bozali nzambe abatela bino aprotege bino